Yo mpe nani oza wana nofandi boye apa na mwasi moko boye boyaki baaveugle, omonisi ye miso, yo otikala aveugle boye boye, oniatie trois bana, famille nombreuse. Après azwi aveugle na yo, asundoli yo, atiki yo aveugle, ye amonaka kaka. Après andokende mpe na kati ya palais wana, ozozonga liso, ake so epa yuma mo libanda, amemeli liso mwana mosusu mpe aboti lisusu mpo yo mo otala mpo motala mpe naye. Vejani babanda odiota diota. Bapangu nyonso tu vie atiaki ye, ayebaki deya carrière ye ya d d d d d bu akimi. Ntango bolinga bokangi ye, akimi. Mais lelo koyoka sortie médiatique ya La Brune koconfirme ke bapompier bato baya cause ya liwa ya Jani Fai, bino etanke baartiste comédien, boza mpe na baassociation na bino, bokozwa ata solution moko te to bokende boporte plainte? Likamona oyebisa yo, aye biso bato bazala choqué na bapalais. Il y a des pompiers SAMU, il y a des pompiers baya koboma moto. Bapompier so obengi baoke il y a du feu, baotinda no bapompier oyo baya na mai, baye obomela bino. Soki boyebi ke bayebi ke moto aya maladi, baotinda no bapompier. Omona bapompier batambolaka na car na bango ya rouge wana. So bamoni bango ke cas ekomi grave, batambola na car ya SAMU oyo ya pembe. C'est-à-dire bango bana matériel koleka bapompier oyo ya nini, ya rouge. Ndeni bapompier bayokuta da moto amisubeli, me aoloba, batali tension banini, balobaki tobenga SAMU. So bango babenga ye SAMU tout de suite là, même pas 10 minutes SAMU oya. Pourquoi bango bakendaki, ekóma bino bokóma lisusu kobenga? Ntango boyebi okóma obenga, ça veut dire ntango bango baye, basali 4 heures du temps mpo baya. Ça veut dire il y avait un petit souci. Ça veut dire que eza lokuta. Ye ayebisa ye biso ntango awutaki rendez-vous na ye, ntango aya kokuta na vie, amikweli, asubi, abengi bapompier. Bapompier ntango baoya, c'est trop tard. Ndenge ye ayebisaki bino? Oh, version ya liboso tozwaki yango wana. Omoni ya moko bato bamonaka, omoni ba biso toza, babengaka biso baombre. C'est-à-dire omoni na monde ya théâtre, moto nyonso to alingaka azalaka leader, mais ana bato mosusu akozala na moto ma leader te, olinga force akoma leader. Oyebaka scène oyo eleka na jour Jani Fai akufa, ngai nayaka na boulot awa, nazongisi sikoyo bato bazonga na nsima mpo bayeba histoire bien. Ngai nayaka na boulot, vieux Devos abenganga: "Allo Merveille, oza wapi?" Nabi: "Vieux, naa na boulot, nango tosisa, naozonga pale." Ayeba bisinga Jani na minute oyo Jani akwei, état eza bien te, faut to rapidité tokóma kuna biso nyonso. To natuni nini? Abi Jani babengi ngai déjà mabe. Vieux Devos abenganga place azalaki, azali aotala émission, ayesaka ye jour yango. Nabenga Papouche po ngai naa na mutuka, place ngai eza na vieux Jani, naozala plus ou moins na 35 minutes. Mais ntango abenga naye na kayo, ntango déjà sango epesama déjà ke vieux Fai deya adaye déjà, ntango ba bakoma ye déjà yango, na précipité kokende te. Na ngai na se repose bien, nasukola, nauti kayo, nabongama mpo nakende. Ntango baobenganga déjà Merveille, ntango bapesinga sango, sango oyo ye La Brune apesaka bato, apesaka na sango ke avi aza te. Ntango bapompier bayaki, ntango bapompier basalema nyonso to ntango bamoni ke vieux akufi, ya bandi luka benga bato, bato babenga biso. C'est-à-dire version oyo apesi wana eza faux version. Aza na vérité mosusu. Te, abomba vérité mamu nyonso to aza nango tia oloba na kolela na balame de crocodile. Oui. La Brune, arrête fula, arrête fula. Hein? Ok. Ayebi likambo. Oui. Ça veut dire au moins babiloko wana nyonso to ye mo ayebi. C'est-à-dire koke jambe oyo asali wana na jo abulaki, ozala na jo wana, ozala na otakuti ozala na bana misato, aboti mwana mo mpe papa mwana akufa na ndako wana. Mpe na ndako wana, ntango bozwaki yango, bozali yo na papa bana na yo, obimisi papa bana na yo, oyokotisa mobali mosusu, osaleli anniversaire. Vous cherchez un médecin en RDC? Maintenant, c'est simple. Prenez un rendez-vous en trois clics avec Docteur Facile. Simple, rapide, efficace. Docteur Facile est présent pour vous faciliter la vie. Vous avez également la possibilité de prendre un rendez-vous pour vos proches, ainsi que des rendez-vous d'urgence. Disponible sur Google Play et Apple Store. Avec Docteur Facile, la vie est facile. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Voilà, messieurs, mesdames, vous qui êtes branchés en ce net moment, bienvenue dans votre émission avec votre humble journaliste Kevin Bomena, trois fois ABC, journaliste intello, journaliste sans parti pris. Boye malamu na émission na biso ya elelo, émission oyo eza consacré na sujet moko eza très capital, sujet moko oyo touti komona mpe ebouge toile, eza sujet moko, donc il faut kosolola yango avec beaucoup de prudence parce que tolobela beaucoup plus mowei. Mowei wana nani? Mowei wana les défunts Gianni Fay, oyo moko a contribué na évolution ya théâtre ya cinéma na mboka na biso, République démocratique du Congo. Yango lelo na préféré na yamba ndeko na ye, membre proche na ye, oyo bazalaka na ye, mpo tomeka mpe koéclaircir quelques sujets oyo eza dans l'ombre, tobimisa yango na mpwasa. Ndenge nalobaka kaka, émission na biso ezalaka noir sur blanc, tozwaka oyo ebombama, toye nango na émission na biso, totieli bino yango na mesa, après tosokoli ya malamu, topesi bino ya mabe, totie mopanzi. Et déjà, je profite pour dédier cette émission à Bokuta Pongo Bar Kilelo, chez Bokuta Pongo, sponsor officiel, il y a Image Prod, sponsor officiel, il y a Kevin Bomena, 3 fois ABC, Bokuta Pongo, Lounge Bar Kilelo, on a pour ça au savour ambiance, on a pour ça au vivre, ba moment misusu, oyo na ba place misusu c'est raté na Paris à adresse ça c'est moko, outi Belgique, outi Angleterre, outi Allemagne, outi même Afrique, partout, oyo, outa so komi na France, Lounge Bar ezali chez Bokuta Pongo. On a pour ça adresse beta kaka Lounge Bar chez Bokuta Pongo au monango et monsieur Loba coordonnées surtout. Voilà, et déjà on a profité pe na pe sa sponsor officiel monsieur Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle veut atikara ba l'équité wazara toujours na ba petit na ye Jimmy Chimanga. On a pour sa passeport une semaine à Pamba ozwi passeport epani erataka te, donc nyonso eza calé quoi. Voilà, napesi mpe mbote na Guy Basket des Continents, napesi Patience Mokendi, Lori Lema, napesi bato tout oyo balingaka émission na nga et puis na ba amoureux il y a émission. Voilà, sans plus tarder, déjà bonsoir Merveille Papouche. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonsoir mon frère. On est toujours ensemble hein. Boni santé? Neti na fele. Olati neti boye po bato ba bamona bakoka kotala miso no te soki oloba vérité ou soki okosa. Ah, nga da so na ya boye. Tous les comédiens, tous les fans bayebi Papouche aleti Papouche aye. Mais nde obombi miso bongo boye? Te, nabombi kaka, bayebi kaka ke ya moko ezimeli futi ya mo lunette na ndenge ya systématique. Mais tokos. Voilà, dossier tobengeli yo eza dossier mo très capital. Nayebi ke bato mpe bakobenga o okoleka mpe na baplateau mosusu, mais tolingaki eza beaucoup plus exclusivité na Image Prod quoi. Voilà, toza na dossier moko to tomona ve na yo, malgré tout balobaka, balobelaka lisusu défunt te, mais komona ye moko mwasi na ye koleka na TV koloba makambo mosusu oyo eplaire public te, surtout bafani ya Gianni Fay ebele babengai ngai, bayebisi nga: en tout cas Kevin, faut luka mutu moko oyo akobimiselo bavérité, eza Merveille Papouche. Yango moi nasala effort ya kozwa na plateau na nga. Explique biso nanu relation na yo na Gianni Fay ezalaki ndenge nini, ntango mosusu bato mpe bazwi opportunité ya kolanda kaka lelo. Traumatisé nga fa kobenga. Te, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, nayebi ke esala opasi nde naoloba, nayebi, nayebi. Papa, naye na Italie. Naye na Italie, akobenga nga, naye na Naples, nasala cope. Ve nanga mogoso na kati ya Italie wana, nayebisi yo, boutique ya kaka moko na kati ya Italie wana. Nayebi so so okomi na Naples, so otuni kaka mogoso, bame motimba ngo na boutique na ye. Na Naples? Eh, na Naples wana, nayebi ya masolo kaka pembe na gare wana. Eh, yoyebi kaka kuna na Peolome, nayebisi yo dega place cope eyali. Eh, place nakuta ya na Eric Bébé Costo. Azalaka nde kuna? Te, ye kuta abetaka mpe kuna mwa trop. Eh, na masa na nga kutu wana na Kisasa, Manix, Manix Bokechu. Ah, Manix Bokechu. Pela. Eh, nayebi so siko so basangani siko na vie edi molele, nayebi si yo trop sage, nayebi si wana mpena parsec. Ok. Wawa. Tokos. Mais tobengaki yo par-ci par-là. Nde bobenga ye, c'est-à-dire atterrissage Foxit naye mpe na mabele osentir. Bato nde basengi biso to. Te, bato basengi, kasi ngai oyo na ye ti na ye déjà. Voilà. 12 fois par français. 12 fois. 12 fois par français. Nayebi, papa, yo kotana osala bajete. Nayebisa. Voilà, tozala Merveille Papouche. Artiste et comédien, artiste théâtral, ndenge bino bolingaka tobenga bango artiste théâtral po esolaka bien. Voilà, explique biso na mosusu na bandeli su question: lien na yo na Gianni Fay ekomaki ntina niveau nini? Bavive Gianni Fay na ndenge ya monde na biso ya art, baa baicône oyo tokuti. oui oui Baa pene ebele, so totanga bakombo, tokotanda bango molai. Avant bango, tokutaki déjà na groupe Salongo. La na kopesa basalutation na bamécène, tout bamécène nyonso tout ya Paris. Babi association ya arabe moko, place oyo so okoti lotsotso ya lara, place wana okuta bavie na nga Jean Molai, bamare na nga Denise Elipati, bamare na nga babipale, okuta balove baza wana, bavie na biso Richard Lukau, le seul producteur oyo atikaka bacomédien te ti lelo, azala na bacomédien. Ye wana Richard Lukau, vie na biso tokalaka na ye. Love, vie na nga Lubanzadio, nayebisi yo, baa tellement ebele lako banotangatanga bakumba aleki tellement ebele. Toza na bato tokutani na masolo, tozalaki na bango. Apres tomonaka vie na biso baJani Fai Franco. Jani Fai Franco, salutation aussi na vie na ngai ya Po Firenze à partir ya Belgique. Tokuta bango na baart wana, baa baicône oyo biso tolandelani na basima. Mais côté mpe bajeune, toya mpe na baidole mpe tokuta oyo mpena tokuta ota mpena José de Londres, Sida Bilele, facile à garer. So otali mopanzi, omoni boye kanto elonga bafeti vuluzi motema ya data. Babi lion na Quand je te maboko. sali. Lion na maboko wawa. Bato tokuta bango wana na kobosana mpe te. So babi awa bamona nde polémique. Igor 2 minutes, il y a tout dedans. Dogimenique, malgré que moi tokos. Voilà, parce que balien ezalaki ndeni mpona mposa to. Lien ezali vie aza pena vie na Kati, biso kati relation pena- ezalaki ya makasi. Relation ya kini pene ezalaki pena proche proche te. Oyo ya Awa. proche proche so tosui neti na Kisasa, fo kopesaka mingi salutation na Succès Kasongo. Babi Succès Kasongo nde baproche proche ya vie biso, ayika bapetit ya bavie vie abiki a lui, c'est Merveille Papouche. Mais na ndenge soki ya bamikili awa, bango mwa retirada ti so biso nde towana ozala paa na vie na ndenge mpena ya bayindosama motu koyeba masolo trop ya Kisasa na ya mikili ya des choses différentes. Na kini vie vivre prêtre, mais na ndenge ya mikili ya mikili, vie tovivre vie normale, okozala no prêtre, mais na ndenge moko ya coulisse te. Toyebi ke vie aza prêtre, mais na ndenge esu ya makambo mosusu, vie aboma mpeka. Vie mpena relation tokos na ndenge ya systématique quoi. Balia ala ya bongo. Voilà, est ce que lelo tomoni moi ex femme na ye Labrine abimi, asali sortie médiatique moko oyo ecréé tellement trouble, surtout epai na bino baartiste, et surtout yo ozala mpe na vie, ozwa temps ya kovivre na ye. Explique biso nano avant tokende malembe malembe, parce que naa na posa nayeba liwa Gianni ezalaka ndenge nini, parce que selon la Brine, je pense que olandaki ye, olandaki ndenge aexpliquele biso ndenge ve Gianni atikaki biso. Mpo na ye eza faute ya bapompier. Na côté wana, faut rectifier nanu. Ça veut dire que wana mare ya balifanto, mais mwasi mpena oyo aza légitime azali. Oh, mais biso tu toyebi, même ye moti ana obota na vie, ayebi ti légitime azali, ye aza ex mama balifanto oyo akei na biso ti kevi akufi na maboko na ye. Mais biso toyebi, biso nyonso tuna ye place azali, conscience na ye ayebi ke aza femme légitime te. Oh, ti défunt Gianni Fay ndenge akufa bongo, akufaki na maboko ya mwasi mosusu? Akufaki na maboko ya mama, mama bana. Te, mama bana, mais na relation ya ki mwasi na mobali ezalaki su te. Te, akufi na maboko ya mama bana mpo mama bana moto alingaki ke vatika vie soki pene etangami ya vie akoda ye, faki koda ye ne libanda. Ti azongisi vie, azonga na palin, ada ye na maboko na ye. Ça veut dire ke ayebaki likambo. Elle a avoué que ye moto abengaka ye, ayebisaka ye chambre moko eza nango ya vida, okoki koya na yo ofandaka. Ah, yo mpena nde ozala na ofandi boye, apa na mwasi moko boye boakaki baaveugle, omonisi ye miso, yo otikala aveugle boye boye, oniatie trois bana, famille nombreuse. Après azwi aveugle na yo, asundoli yo, atiki yo aveugle, ye amonaka kaka. Après andokende mpe na kati ya palais wana, ozozonga so akei so epai yuma mo libanda, amemeli yo esu mwana mosusu mpe aboti lisusu mpo yo mo otala mpo motala mpena ye taleka balifante to demi frère to demi sœur. Bino bapetini, bobanda oloba nini? Bokoka kokanga ye te? Bokoka kopekisa ye te ke azonga te? Vieux aza disi okanga ye ntango wana otya zemi kuna na kobota, tia koma etina bana 3, ayeba eti ya kobota bongo, ayebaki masolo ya bien. So momi abalukeli mamu nyonso to ya olela epa na nga, biso toyebisinga mpe ntina nga, tala boye, tala boye, nga na osala ndeni, nakozala kaka na part ya vieux, naoke kuna epa mare elle. Ah, so wana vieux boye nini o te, merveille vieux na bino boye, ye mpa kopesa version na ye. Mais na ndenge toyaki baaveugle, biso tomonisi yo, yo mpe monisa biso. Aboya kopesa Jani mokanda to ezalaki procédure nde moto esimba te? Aza préfecture te, aza préfecture te. Biso tomonisaki ye, azalaki aveugle, amoni. Mais aveugle mpe ntango ekomi yo monisa biso, sikoyo olingi tosala sikoyo oyebi systématique ya mikili. Mais babotaka ti. Kasi to toboti na yo, to toboti na yo, ça veut dire ke toza na bana. To toza na bana, biso tu tokomona bana. Bana mpe. Tofandi déjà plus ou moins, déjà tofandi 10 ans déjà. So ngai, biso mibale toyaki baaveugle, ngai namoni so, yo fosala nini? Faut edenga mpe nazwa eloko. Faut edenga, faut monisanga ti. So botuna ye makambo nini asalaki mpona evi amona te, mpo ye amonaka kaka na makambo wana nyonso to alobaki yango te. Mais ye alobi na mariage na ye avivra baréalité ebele oyo soki alobi. Aloba nini? Ezali concubinage, oyebi te? Awa ezalaka concubinage, pax na mariage. Ah, to ozala mpe baconcubi banini boye, concubinage banini, akobenda mpe plan, tosali mpe pax na kobenda plan, tosali mpe mariage na kobenda plan, to basili likambo nyonso, tofotoda toaka lope te. Tokoloba nini? Eloko oyo emema Jani beaucoup plus eza souci ya mokanda? Te, so tobi tokee souci ya mokanda mpena, nga mpona nga nalinga kotelema place wana te, parce que momi oyo asali nani babengaka nini, asali ase paraître na média déjà pour se laver pendant 2 ans. Vieux akufaki, alobaki: «Oh, regarde ça, j'ai gardé ça par rapport à ça, aujourd'hui je dois parler pour que je me lave, pour que les gens comprennent que je souffrais quand j'étais avec Gianni.» Nanana, tout ce qui parle là, c'est des mensonges. Aza motu oyo bafandaki na ye, tokoloba. Papa, omoni, totambolaka boye, tona bamasa ya bakwiti, bamasa administrative, bamasa mosusu oswana obika oyo mpena so na yo opesa litoi, aloba bien pe so napesi litoi oyo esanga ata na obude na miso ya bato, mais so nakosala yango mpe esala nini, esimba. Yo ozalaki parmi bato wana ya défunt Gianni Fay, c'est vrai, c'est vrai. Mais oyo juriste. C'est vrai. Oyo juriste, omoni, bafani bango nyonso so ofandi na mile, bacomédie nyonso tu bafani, oyo bato nyonso tu bakuyakuya, oyo nyonso tu baya bani, oyo bafanda bafani na yo, basoki kolanda te, nomoni wana bani so apesi yo tolo, fo yoka. Omonga mpasi na trébucha, mpasi na dina, alingaka moto adinda te. So odindi na ye, so osufri mpo babendo na singa wana, ndobo wana nayebi so bapambu tokotya wana, banolia biso oyi pambu ti. Michopi, bamichopi oyo tobwaka yo tia, opesa déjà na vie non? Non, napesha te. Awa fo tuna bana oyo bafanda neti moni babiso nde toya boye. Biso ku toya na bandale, toya na rivière na biso babengaka mai ya makelele, toya na baplace moko toanda kolalisa bandobo na biso, totie bapambo. Oye mpena place mosusu okutu balio mpena na bapambo, otiaki mbisa ya diotia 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 siso mpe pambo okangi ete existaka, papa. Donc tokoloba vejani babando diota diota. Bapambo nyonso tu vieux atiaki, ayebaki deya carré, aye ya de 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 bu akimi, ntango bolinga bokangi akimi. Mais lelo koyoka sortie médiatique ya la brune koconfirme ke bapompier bato baya cause ya liwa ya Gianni Fay, bino etanke baartiste comédien, boza mpe na baassociation na bino, bokozwa ata solution moko te to bokende boporter plainte? Toza na France quand même, France eza mboka mwa démocratie. Pourquoi pas bos'organiser, bolandela nanu, parce que aza icône? Ka yo monde outi oloba wana, aza monument. Lelo tomoni mpe bana Lumumba lelo baolandela liwa papa na bango ti lelo, bake nango ti lelo, eza na justice, hein, malgré papa na bango adaya kala, mais bazolandela banani bazala wana. Pourquoi pas bino mpe bomeka nanu ko, soki eza faux makambo La Brune aoloba wana, bosangana nanu, bokende nanu, boluka nano solution. Soki eza vrai ke bapompiers bayaki, eke bapompiers batikaki pendant 4 heures du temps. Oyebi likambo mona oyebisa yo, ayebi biso bato bazala choqué na bapalais. Omoni monde ya art, na art to bato baloba on est des frères, on est des sœurs na ye na mais y a pas, on est des collègues. Ouais, on est des collègues. Tokóma bafrère, ça veut dire so bokomo partager mosusu baintimité moko boye. Ça veut dire moto aa na likambo privé akomoyebi so ya tala boye, est ce que nakozala na solution moko te, nabimela nasala wana nde tokomaka bafrère. Ça veut dire na théâtre nde towana, toka bacollègue. Ça veut dire okoya mpe boye, osaleli oyo mo ya bien, motu mpe ozali ne pire wana, omonaki ya frère na nzoka nde te adversaire. On est des collègues. Bafrère eza na masolo mosusu tosolola privé nde tokomaka bafrère. Ça veut dire que nde tozala wana, bokosalisa ye biso association mo bobiki association, faut eza affilié, faut tosala bamikanda nyonso to tosala boye. Bokomona kaka nayebisi yo bulu yeke moko eyaka wana, nayebisi yo nganga bu oyo na oyo batutani motu otali na mona abimi lobilobi boye, azwi vie moko boye, icône abambi ye na se, mais ye abimi mikolo bango ya succès na ye. C'est-à-dire ke bato mosusu mpe oyo bazali na vie wana, oyo basali mosala ndenge kote moko, oyo bakozala mpena bafrère to basœur, balandi na bango mwana moke, baluki mpena babamba plan mpo plan ezala nango affilié te, mpo au moins so plan eza affilié, ah, excuse moi, so plan eza affilié ndeti na bapréfecture, tolandeli badocument nyonso to ntango totyaka bamembre nyonso to, c'est-à-dire faut pièce identité te, moto mosusu abima te, nga azali o nga boye boya boye esimwaka. Ocomprendre? Moto mosusu abi te, ah, moya batimbela mutsopo na nga eza te. Nabatama. Ofo sikoyo nabatama wana. Sikoyo so natali, namoni, ah, maître CD alamu nayebi so charge, nayebi so na minute so ye baobenga ye charge ya Paris, charge ya Kini, charge ya Ngola, ntanga akauka. Maître CD alamba, apesi ye mbote. Wawa so otali babiloko wana nyonso, totala bia oyo windi so nga nayebi so natali na bia yani eza affiliation tomona bavie na bakadi basala bathéâtre kala, faut olanda bango te te, bavie bamona nde moi liboso baolakisa bino nzela. So toaffilié, tobanda osala boye, tobanda osala boye, parce que na nabeta eloko mo boye, misu bato bayebaka te. Première association oyo esalema awa, bato bakangama na Paris, bato nyonso to bazala bomoko, oyo babengaka association Bomoko. Président yango ezalaki nani? Fondateur ya association, c'est Gianni Fay. Toyangi na président na biso, président Molai. Fondateur ezalaki vieux Fay ye moko fondé. Président azalaki président Jean Molai. Oyebi ebele ya bato basala mpo association wana epanzana, ekoma na bulu yeki. Banani? Kaka bacomédie oyo na obeta wana, oyo baya kokuta. Mais tanga bakombo na bango po. Otanga bakona te, na tanga te, so wana otanga ye ona ndofula bango te. Omoni awa boye, émission te ebima te. C'est-à-dire mwana palais nde baza bamisu mpena bafandi aobaye na palais, mais aolinga. Oza orgueilleux makasi, olingaka te bato oyo baoya sika bamata, bofina fina bango. Nga kutu sympa, nga mpe na bandali nayebi so babiloko nyonso tona na nzoto papa na babuto toya ofina tofini, nga na kolenga moto. Nga elengaka moto te, nga naka nde prêt. So na ye na ye natie minduki na prêt, c'est-à-dire so otake na take mbala moko, nalengaka te. Tous les banciens nyonso to bavie na ngai ye na oyo baoya nsima na basere na to baya so papu so aye, ça veut dire rien à foutre. So oza na ngengeno ya yo ya nga te, c'est-à-dire na oya na orespecte, mais so odekone na ozongiso biso oya théâtre nzala te. Nga mpe na bandali, bandali mpena Athénée, oyo Athénée de la Gombe ti. Gombe, Gombe, tolongwe mpena Gombe université, tokei mpena Croix Rouge, tosilisi, tobaki babiloko nyonso to famille esengaka, après tose retrouve na mikili. Ocomprendre, hein? Systématique. Voilà, tozonga biso na dossier ya La Brune. Tobanda oloba, olobi ke boza na bolingo te, donc moyen bokende na procédure wana ya justice eza te. Te, côté wana déjà, oyo alobi wana déjà eya fausse, parce que Nalandi extrait, alobi ke bapompier bayaki. Bapompier baye, batali vieux. Ye ntango ayaki, akuti barideau ya kofungwama, bafenêtre ya kofungwama. Ntango akuti bongo banini, akuti vieux amikwelaki déjà, vieux amisubeli. Abengi bapompier, bapase vieux, vieux asoli na bapompier. Bapompier baye, balobi ke place otya ye eza te, il faut babenga soki SAMU, babenga place. Batuni bapompier nini bayaki. Po biso tutu wana poto. Tokoloba bagros mots te. La Brune, ese mana soki tobengi bapompier ke moto akoya malade, ese baotia no bapompier baya baboma moto? Ah, franchement, ya moto tokocomprendre poto yango te. Fa ya basket zwanga na gros plat, tokocomprendre poto yango te. Mosu poto yango toyelobi, baexpliquer biso to ndeni pompier aye na kati ya ndako, babengi ye mpo na moto ya maladi. Boinsiste, bobengi pompier, aye. Pompier asino place otya eza te, ye aye na car oyo eye oboma moto. Se kobenga ye bango, esi bango ya du feu à la maison. Yango bapompier na bayaki mpe bapompier so bakuta ye bato bongo ndenge nini? Bapompier bango motala tension, batala mamu nyonso to. Po biso toyebi normalement bapompier bayaka mpona koboma moto. Baya koboma mpona koboma moto na. Ok, il y a des pompiers SAMU, il y a des pompiers baya koboma moto. Bapompier so obengi ba ok, il y a du feu, baotinda no bapompier oyo baya na mai, baye obomela bino. Soki boyebi ke bayebi ke moto aya maladi, baotinda no bapompier. Omona bapompier batambolaka na car na bango ya rouge wana. So bamoni bango ke cas ekomi grave, batambola na car ya SAMU oyo ya pembe. C'est-à-dire bango bana matériel koleka bapompier oyo ya nini ya rouge. Ndeni bapompier bayokutana ya moto amisubeli, me aoloba, batali tension banini, balobaki tobenga SAMU. So bango babenga ye SAMU tout de suite là, même pas 10 minutes SAMU oya. Pourquoi bango bakendaki, ekoma bino bokoma lisusu kobenga? Ntango bobi okoma obenga, ça veut dire ntango bango baye, basali 4 heures du temps mpo baya. Ça veut dire il y avait un petit souci. Ça veut dire que eza lokuta. Ye ayebisa ye biso ntango awutaki rendez-vous na ye, ntango aya okuta na vieux amikweli, asubi. Abengi bapompier, bapompier ntango baoya, c'est trop tard. Wa ndenge ye ayebisaki bino. Oyo version ya liboso tozwaki yango wana. Omoni ya moko bato bamonaka, omoni ba biso toza, babengaka biso baombre. C'est-à-dire omoni na monde ya théâtre, motu nyonso to alingaka azalaka leader, mais ana bato mosusu akozala na moto ma leader te, olinga force akoma leader. Oyebaka scène oyo eleka na jour Gianni Fay akufa? Ngai nayaka na boulot awa, nazongisi sikoyo bato bazonga na nsima mpo bayeba histoire ya bien. Ngai nayaka na boulot, vieux Devos abenga ngai: "Allo Merveille, oza wapi?" Nabi: "Vieux, naa na boulot, nauti osisa, naozonga palais." Ayeba yebisi nga Gianni na minute oyo Gianni akwei, état eza bien te, faut to rapidité tokóma kuna biso nyonso. To natuni nini? Abi Gianni babengi ngai déjà mabe. Vieux Devos abenga ngai place azalaki, azali aotala émission, ayesaki ye jour yango nabenga Papouche mpo ngai naa na mutuka. Place ngai eza na vieux Gianni, naozala plus ou moins na 35 minutes. Mais ntango abengi ngai, naye na kayu. Ntango déjà sango epesama déjà ke vieux Fay déjà adaye déjà, ntango ba bakoma ye déjà, yango na précipité kokende te. Na ngai na se repose bien, nasukola, nauti kayu, nabongama mpo nakende. Ntango baobenga nga déjà: "Ah, Merveille, ta bapesi nga sango boye." Sango oyo ye La Brune apesaka bato, apesaka da sango ke vieux aza te. Ntango bapompier bayaki, ntango bapompier basali mambo nyonso tu, ntango bamoni ke vieux akufi, ya bandi luka benga bato, bato babenga biso. C'est-à-dire version oyo apesi wana eza faux version. Aza na vérité mosusu. Te, aza abomba vérité, mamu nyonso to aza nango tia oloba na kolela na balame de crocodile. Oui, La Brune, arrête fula, arrête fula. Hein? Ok. Ayebi likambo. Oui, ça veut dire omoi babiloko wana nyonso tu ye mo ayebi. C'est à dire koke jambe oyo asali wana na jo abulaki, ozala na jo wana, ozala na otakuti, ozala na bana misato, abuti o mwana mo mpe papa mwana akufa na ndako wana. Mpe na ndako wana, ntango bozwaki yango, bozali yo na papa bana na yo, obimisi papa bana na yo, oyokotisa mobali mosusu, osaleli anniversaire. Après kosalela anniversaire, après atie lisusu zema, aboti lisusu na ndako wana. Est ce que bochanzaki li okomi? Ka même mbeto wana, yango masolo esalama. Toyeba te, naotuna nde ye mpo ye moto ayebi kaka nde vérité. Est-ce li wana? Ye aleki, alobi ke ye na mobali wana, mobali wana atikala jamais kokota na ndako wana. Azwa zemi na ndako wana, abota na palais wana. Mobali wana azalaka wana. Nafana mobali wana, ah, homme marié, mwasi nabenganaka na palais. Ntango akoti mpena, coup de tête eteki ya matie zemi. Ntango mwasi azongi, ntango mamba Gianni Fai ba ah. Non, ça fait très mal, ça fait très mal, ça fait très mal. Est ce que expliquer biso nanu, ntango défunt Gianni azalaki na ndako wana, ntango base séparaki, ntango après la brune kobota mwana, ntango défunt Gianni azongi na ndako wana, est ce que mobali ya la brune oyo babotani mwana suka bandeko oyaka na ndako wana? Mais bano oyo na Oyo alobi ke atikala oya te, bakutana, otikala na Gianni te. Tala, omoni moto oyo deya ayebi likambo soso aolinga se lave déjà, mpo ayebi deya ke moto akufi, azonga liso te, aboma makambo ebele, aloba vérité moke, mais mensonge eza ebele na kati nyonso. To alobi, alobi 0,1 % ya vérité. Oyebi 0,1 % vérité alobi nini? Kaka ntango alobi ke oyo bapompier bayaka deuxième tour nde bayokuta Gianni akufi. Vérité oyo apesaka biso, nga nayebi yango wana. Tout là, il parle là des mensonges. Oyo ve Gianni akomi awu na besoin azwa 2000 mo bapesaka mpo vi azonga. Akomi na mposa ozonga ti. Vie yokano, vie aa na bana Ake misato. Turquie. Yoka, vie aa na bana misato moins un, totie deux petits. Na deux petits wana, moko akada na collège, aa déjà na loi français déjà. Papa, mama, bwana na mokanda te, boboti mwana na bino, asali 3 ans ya scolarité, 3 ans pamba ya scolarité. Papa, mama, bapemi bino mikanda so bwaka dossier mo, bofanda ensemble, bino tu bozwa badoki. Eza loi français, eza biso te, eza baloi na bango tokutango awawa. Siko yo ozali boyaki baaveugle, bakomisi yo, yo omoni so toyada na petit aleki 3 ans pa eke lisusu collège, oyokangaka age po yo wana. Donc tokoloba ye moto abandaki kokende na préfecture mpona kofina dossier ya Gianni Fai? Bakendaka préfecture te, ye aza préfet te. Baa bamomi mo ezala nini to bango si rattachement ya bana ke okipaka bana, makambo nyonso to bavie makambo wana, bilo mosusu bayebaka te, baoyeba yango na nsima. Ça veut dire ke ntango okotisa dossier, soki mwana wana na 5 ans, baosengo badossier ya 5 ans ya rattachement ya mwana. Eyeba dossier phare ya nini? Ay misusu so na nopesa bango, opesaka bamomi. Il faut loba boye mpona oui. Oui, naopesa bamomi mosusu conseil na badio mosusu. Mwana na yo déjà, ntango akendaka epa médecin oyo aoke epemi, papa, fo ozalaka président, basalelaka yo justificatif. Soki omoni après au plus tard ya 2 mois, 3 mois, fo kenda na mona contrôle epa médecin. Yo bajustificatif wana, fo bomba yango. Yana bajustificatif oyo basengaka biso ezalaka ya carnet de santé ya médecin ou soit ya bacourse tosalelaka bana. Basengaka biso kaka trois biloko wana. Yo baosengaka impôt na yo, présence no ya impôt et présence no ya France, impôt, navigo, sécurité sociale, na passeport na, na bafoto, c'est tout. Babilo basengaka yango wana. Ere te na démarche moko osala, fo Nzambe akita. Nzambe akokita te. Soki omoni bamare wana, bamomi bayebi masolo wana, so ofai ne 6 mois bien, 6 mois mosusu wana fo bobebana. So fo ozala trop malin. Au moins na une année, fo bende ata 3 justificatif. Toleki su une année, so tobeba, tobongisi, nabendi su mwa 3 ti fo nakokisa yango ti po ezala mpe par trimestre. A so na omopesa yango mayele ba oyo mpo balabwini mosusu ya bapalais baza bafasi de oh, baza ebele, baebele makasi. Oh, yo yebi bango te. Mais loba mpenza mpo ezoaider mpe bandeko na biso bacongolais baa na bandako ya bamabala, babotana basi mpe baose retrouve na situation wana. Te, baose retrouve parce que basi nde balingaka te. Oyebi lisusu, ntango ozwa bajustificatif bongo, ozwa bongo mpo bapesa mpe mokanda bien mabe lisusu. Ah, bavie na biso ya bacongolais oyo, ah, boya kokotisa na badossier mosusu. Eza nini? Bavie oyo, omoi bavie oyo bakendaka ke oyo vie mwana bato aye apesi yo misu 1000 euro ne 1500, asali contrat d'embauche ana bamikanda ne misu akangisaki mpo akosala préfecture. Mozu osali faux document, ozolia mbongo, moyebi te kuna na mwasi ne mwasi aka besoin atikaka ne kaka femme isolée. Oyo te, papa kangisaka mbongo ke balukelo nini na mosima, tika biso tozala na femme sela. Mais yo ozwaka kaka badocument, c'est-à-dire oboma mobali, mobali no azala mokanda na mokanda te, bosangisi dossier, baokata droit moko te. Badroit kaka oyo ezala ye mosusu baokata. Omoni nde ezalaka ke mondele ayebi ke papa na mama bavivre ensemble. Omoni bambongo oyo bapesaka bana ndeti ya banoël. Babi président Jennifer asala mpe makambo ya bambauche, esimbaki, azwaka récépissé nde nayoki, nayebi te si c'est vrai ou Non. Président Gianni Fai, ntango azwi doki, nga nayebi suki ya doki wana de sel moto ya mosu ayeba te. Nga nabeteli ntango Gianni Fai abani, ah. Nabendi mokanda, bapesaki ye doki ya 6 mois ya récépissé sans droit de travail. Abanda kozela dans 2 mois, 3 mois, fallait basalele carte. Azalaka dans les bons. Elle, elle wana, toloba elle ya monene, toloba la brune. Mutu na uti. Te, oh, la brune mena nayebi so wana atetelaki mafume wana, ndeko. Mais ce que omoni, kozala ndeko osino otaki kolinga ozala te ke ozala na culpabilisation moko bomema, ozala na fardeau moko bo esalaka bien te. Wana bapetits, bapetits nyonso tu nde tobotaka, nde bakolaka, toyebaka mitema na bango te. C'est-à-dire yo omona kaka ke je suis un bonne mère, naa na ndako, nasala boye, nasala boye. Wana mosusu na petit moko boye, babiloko nyonso ntango otala mare, moto asalaka père boye, est-ce que ntango oyo opikele tant que mère, petit atioloki nga tie na palais, c'est-à-dire ongo ah bana oyo nga na souffrir mpona bino, papa bino akenda boye. Bapetits banotinda oyo balia baémission, balia baémission, batonto bana kosala vie. Ntango azwi eloko wana mpo aprotéger eloko wana, akendaka amema momi, basangisa dossier. Momi andimaka bapapier nyonso tu, bakei, basangisi dossier. Après 2 jours, momi azongi na ye place bakendaka, changer na ye. Oh. Oui, acha. Eza histoire vraie? Nazobetelo histoire vraie. So akosi na ye biso, natangi komo Aurélie, aya juif, aya juriste, Primo Leville na Parmatier, ayebi mpesi na olobo moi mpesi na lobi likambo. Bacomédien bayebi yango te. Ngambu nayebaka yango, nabetela yango motu, nabeta Igor 2 minutes, ayebi Igor 2 minutes, ayebi omoni makambo. So na 2 minutes ofani, baya kuza ba Papouche, mama ayesi bino ya vérité. 2 jours mpenza après. Akenda, change makambo nyonso tout. Pourquoi? Ntango ya mosu aleki mwana média banini, ye na Igor mpe bayi bien, mpo ngai na ye mpe tokaka na biso bien. Nga na problème na ye te. So tokutani ne boye, ayebi ke tokosola bien. Mais artika oyo asala devant ngai deya epa vie, nateyaka na ye soki kosala yango esu te. Ntango vie ayoda ye lisusu, esala lisusu na pasi mpe toye na palin. Abengani bino? Te, nga tabengana nga te. Nga obengana nga ndeni? Mpo nga na ye toza na problème te. Nga so au moins so tofai ne boye, ayebi ke so amoni ngai abandi oseka. Nga so namoni, nayebi azalaka chaud, c'est-à-dire ye alingaka place ambiance eyali, aza na ye mpena. So ofai ni baani mwasi mabe te, mais nayebi te so bekaji moto ekotaki na nzoto, soki ndenge nini comportement mosusu. Baomona mwasi bien, mais so bato baza te, ondi babiluma milimo mu boyaka. So bamilimo nyonso oyeba ndokomande yo sikoyo, bato baotala ozalaki mwasi malamu, okomi mwasi mabe. So eloko ebimisa yango wana. Après 2 jours, ntango aboyi sikoyo, Janifa ya suka ndeni? Kasi ntango aboyi, kasi bakati masolo, kasi ekóma bapreuve te. Papa, biso opesaka opla boye, batindaka lisusu courrier, ofo envoyer biso pièce tel tel tel, mpo ntango yo akoti wana, akoti wana baacte de naissance ya bapetits, baacte de naissance ya bapetits, okipaka bapetits, yela biso bapreuve tel tel, papier te ekafe elakisaki ngai na mare tozalaka na concubinage. Bosala na bino pasi te, concubinage kaka ya pamba oyo ezalaka, tokia kaka na mairie, basine kaka, babeti mwa cachet na kafu mpo okoti papier wana. So ekota na préfecture daye mpe ezalaka déjà bacourse deya, toyebi deya nde tokenda kosala bacourse. Bacourse oyo tokosala na Carrefour, biso surtout toyebi nde bakomaka kombo parce très attention so tosala. Loba mpe, tala mpenza caméra. Tosala bana no course, surtout na Carrefour, faut exiger facture na kombo na ona, adresse no. Kokotisa ne bière te na kati, biloko kaka ya bana, mai bale bagute na bango, ate esali 10 euro, 20 euro, batiaka nde kombo na yo ke osombela ye bana. Parce que so oza neti par exemple oza sans papier awa na Poto, c'est-à-dire babiloko nyonso to mondele babaki: ah, c'est un soldat, ata azwi 20 euro, 30 euro, atikaka bana nete. So asali bacourse, agardela biso bapreuve yango wana nyonso to ezalaka. Ntango boetide dossier no, bamonaka wa père mo oza responsable. Lelo soki bapesi yo makambo, okipe bana na yo, mpo bana no balongwa na makambo oyo ya basocial, mpo makambo ya social ekomwa mbete bato, c'est-à-dire eya mbete bato, bato nyonso tu baozala su calme te. Parce que vejani babiloko wana azalaka nango te. Vejani bapreuve mosusu ya kozala par rapport ya nini? Après. Après moto akokaki korattraper yango bien mpo asoigne yango. Nga so naka l naka l'abri jani aka moto mo ofandi na selo, tous les demandes, apesi yo papier. Ntango namoni bapapier no ekwe ekwe, ve sala une année ave nga na oyebi ke kope ya la société, tokabwana biso, sala no vino, ngai esala vino. Ah oui, ah oui. S'il te plaît, bapetits baali mokili eganga te. Nayebi da yo papa chéri, oza boye, oza boye, oza icône, ozanga te. C'est-à-dire otiki mobali place moko ya bien, parce que mobali mpasi azwaki oyo na gare. Aramener oti na gloire, mais yo bokomi na gloire wana, ye tellement ke ye aza aveugle, yo olingi obafouer, aoma lokola nikelako baketch mpo yo osala sortie moko médiatique moko boye ya buzoba. Mpo nini? Oza na badéception na yo. Ça veut dire que te ofo nazongela sikoyo milieu na ngai ya théâtre. Ça veut dire nalakisa jo wana menaki ngai mena ya théâtre, batala yanga, bafani bana noya, nakota système ya TikTok, tapote tapote. Ah. Mais ndenge toyokaka ke Kaka mwana moto ayokela soni te ya tapote tapote oyo andimaka ne masala nga Herman Kasongo HK Molimo, ye mpena kota tapote tapote abi yaya awa soni te, batapote kaka. Soki mpe alinga kota ya cope wana, na bapesa numéro ya Herman. Mais ndenge toyoka, ndenge toyoka, nayebi te, je ne confirme pas, ke mwana liboso, mwana oyo babotaka na Labrine, badéclaraka ye pa moto mosusu. Jani moto apesaka mbongo, nayebi te. Non, nayebi te. on dit pas ça. Non, wana omoni tout ça là, baoloba wana eza nango mambo baoloba ya bato nde baloba. Mwana aza mwana ya vieux Fai, ya liboso, ya mibale, ya misato, bana ya vieux Fai. Comprendre ata bayebi so oke tozalaki baaveugle, bakomisi yo omona. So olingi bayebi so esoni, ayebi makambo wana, babeta yango na tele te. Mwana na biso, bango nyonso tu bana ya Fai. Toyoka mpe ke Eya na mwana moko te Fai apesa epa moto aya te. Aza mwana Fai, makila Fai. Soki yo olobiki ya mwana, batemisa bino mibale. A so ata mondele ye moko atali kaka boye, akoyeba na Oui, yango ya papa. Là c'est vrai, là c'est vrai, là c'est vrai. Mais tokoloba lelo oyo, oyo Labrine amemeli biso oyo, toconsidère yango lokola mensonge. Nayebi te, Labrine, il faut sala deuxième sortie médiatique. So asali deuxième esu, bapembe ale ya makasi kutu wana abunga même na circulation. Oui, oui, akoma même mère de foyer. Oui, mère de foyer, c'est-à-dire ye aotikala ye mosusu, aobokolaka bana, soit aluki kaka copain mo babotala lisusu te, mais copain ngo fo alinga ye na Paris mpe te. Te, alobi fa koluki na Madagascar to ake na ye kuna, bakota babulgarie. Ça veut dire ni vu ni connu. Ou soit ayaka kaka baweekend ya ndenge kaka ya Paris na esimba te. Ok, mais siko mpo na yo, soki lelo tobi totya liwa Fai, liwa ya Fai, ya Jani Fai, so tobi totya yango na mutu ya Labrine, est ce que ekozala eloko moko ya vérité to eza faux? Selon toi, soit vraiment véridique, sala baanalyse nyonso tout. Parce qu'on a baanalyse nyonso to tosala, c'est-à-dire que soit disant papa bano akende na yo, mozolobaki ozonga awawa mpo yo okufela nga, mpo emilie ngai, tosimbisa nga touche yoko eleleli ya mwasi déjà. Ya daya na makambo eza ase wana, c'est-à-dire mobali ntango akendaki, yo olobiki bacomédie basungaka ye te, bacomédie bapesaka eloko te. Bacomédie basalela Jani Fai cagnotte oyo bazwelaka ye ndako ya deux pièces. Je te salue, mon vieux Elbito Coiffure. Bozoyoka bavérité, hein? Awa bazwelaki ye deux pièces wana. Vieux azalaki calme. So otali vieux, kimia. Biso nyonso to siège ya tournage ekomi wana, vieux so okenda tourne, boya na ndako na ngai, nakoki suba ndako na bino te. Abi bino bando opesi baconseil ya mabe. Nani? Bino baproche bando otambola na ye. Vieux Fai mokolo bongo topesi baconseil ya mabe, bavieux? Bino bato bobimisa ye na ndako ya Labrine. Ah, vieux Fai tobimisi na ndako ndeni? Yo daa mwasi ya libala déjà, mobali soki deya abimi, ake tournage, deya baomona na yuma moko boye, jeune moko abetaka musique, okoma ye nani, komona ere moko ekimaka ngai. Akenda na montre ya vieux Fai, papa ya azongisa Na montre. Pale na pale. Ya azongisa montre, azongisa montre, azwa mpena montre ya vieux Fai, akenda na aa nango si lelo moni aza na ye mpe aa na tutufunya. Oh. O aza nango. Na ye ezolata abi ye. Atikala kobengane na ndako te, abandi okende Te, ye. Abengana ye deya na lani kuna Torino, deya abenganaka ye déjà. Place jeune moko boye ya musicien moko akotaka, alataka nkombo ya vieux na biso oyo, oyo babanda musique, okoma ye nani, bavieux na biso akala no babanda musique, baoyo mpena babanda baperde ya musique. Bawendo ba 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 ba. Alataka nkombo na ye, jeune wana. Oh, Junior Wendo. Nani? Junior Wendo. Nayoka ye na bakombo wana. Jeune wana azalaka na montre ave Fai. Omoni montre ave Fai, jour tokutana wana ezalaka na matanga, so eloko moko boye abi: "Ah, petit nanga, montre nanga nanolata ya tournage, ata jeune wana alati yango." Mais biso tozalaka te, biso tokokaka nde lisolo elekaka na scène de elekaka na dei, tozalaka te. Pozo tozalaka surtout ngai nde mabe. Junior Wendo, montre. Montre wana. Jani Fai, nayebi te so eza yo, mais soki eza yo petit na ye moko mpo En tout cas, asalaka émission ozongisa. moko, asalaka émission moko boye, alobaki ya ozongisa yango. Oh. Alobaki aozongisa montre wana, mais atikala ozongisa te ti lelo, parce que tutufuni elandaki ya Ça veut dire que ata bano forcer art na makambo nyonso to ano forcer esimba te. Sikoyo tokoloba nini ntango le défunt Gianni Fay abandi obima na bandako, abandi obima na ndako, ezalaki ke l'abri na bando okotisa bato misusu mpo ti motu akóma na niveau azwa montre. Kasi akotisa yuma wana ti, yuma wana mpe akota ti, ayebi ti ntango Fay akufaka, ntango Fay akufaka, makambo nyonso aka na Paris te, akimaka ti, akima kuna ya Suisse, akenda mpe na Suisse kuna, ayenda kosala babuzoba, babiloko yango nalinga kobeta yango te. Apo akenda lisusu, akenda ndenge sasa banini, azela ntango bakundi Fay nda ye akosala droit de réponse mpo mona bajumo bayuma alaka bajupe. Après plus de 2 ans, 2 ans, tout le baso 2 Mais ans. 2 ans, sikoyo sortie médiatique na ye abimi deya, eya raté ti, asala eloko te. Ala besoin nazongela art, azongela théâtre. Nga so na ye fo ase asalaka visibilité na théâtre, ano joue so bato banotina bi yaya namona eloko expliquer mi te. Oyo afai nanga, oyo balinga ya théâtre balinga, oyo balinga mpe te batiki na bango. Ça veut dire elinga esale bien, elinga esale grande dame. So mama oyo nyonso tu balobaki, elinga eleka nango. Yo ye soki osala biso émission moko après 2 ans, oye mpena bofani olela larme de crocodile. Ngai Bino nde bato otianga mabe. leonalela. Ah yaya, na 2 ans wana, mama Denise, omoni esa mama Denise na ndenge pena ve na biso Gianni Fay kone ya théâtre, tosenga na ministre na biso. Abosalela pierre tombale te ndenge alobaki. Na minute oyo, on est des artistes, non? Oui. Toza na ministère oyo ekipaka na biso, non? Ok, lokwa ministère wana ezali so reconnaître baartiste na bango nyonso to bakosala yango bapierre tombale wana, eza mpena obligé mpe obligatoire etanke baartiste oyo basepelisa mboka, basepelisa monde, oyo bateka mboka par-ci par-là. Poya na moto moko mpe na Australie ya mosu akenda kofanda, mare moko ya Kongola abota bana mo wana, mare wana ota théâtre, bato mpe bafan club ya Gianni Fay. Ça veut dire que so mpe mboka alobi asalele tom, toboyi te, aosalele. Mais so tomoni ke mboka osalela te. Mwasi azosenga akende osala ndire. Non, nga kutu mpo na ngai eloko kutu esala ye bien, parce que ase lave bien. Azali motu moko boye akoboma pena ye mosusu mokongo na ata 6 mois, 7 mois, abeti kayo, atia ata mwa 1000 1000 1000 1000 mopanzi ti ake pena abi non na oyo nyonso to baloba ozalaka eloko te, ozalaka mobali obotianga bana. Nga mo nayebi ke ntina alingaka ozalaka na homme marié, nga na ndimaka nabota na yo, yo tobotinga mais eza bongo ti oboto oyebi yango te. Yo mama tu ozotalaka boye, oyebi yango te. Soki opoze nga baquestion, ozaka baquestion te. Oyebi bavérité ozobimisa. Mais kasi yango sikoyo nga na ye lelo nalobi boye, nake namonaki mama, nasoli na mama, nasoli na famille, naza kaka mwana otikaki mpe bana epa na ngai. Bandeko mosusu bazali awa, ya na bango ya liboso Lasconi azali, bandeko mosusu bazali, asangisi na bana ya sœur na ngai Salutes Mao lisusu na Kisasa oyo aka biro ya Mao na ndenge ya Kisasa, aka biro ya Mao ano envie vie to envie obima na Mao, ocomprendre? Bazalaka déjà na relation depuis Kinshasa. Bazalaka na relation te, kolanda te wana wana masolo mo boye abengaka parvenir. Faut tuna bato nyonso tuna théâtre bayebi yango. Ça veut dire que oye obiki ngam na oninga nasala ntongo oye bikilakila famille banini nyonso tosali, parce que ngai na ose reproche na eloko te, esana obanga. Est ce que famille ya Gianni Fay baoyamba ye? Non, oyebi deya so moto akufi deya, akufi ya papa. So moto akufi, akufi déjà. Totala oyo ekomi présent, ça veut dire tokomotala na minute, tokomotala balifanto, tokotala ye mo mpe santé fo ezala bien. Mpo abokola bana. Abokola bapeti. Ça veut dire soki ngai ye na place ya sortie médiatique oyo abimi, il fallait nakangisa mbongo, ake mpe namoni famille, asoli na bango ndenge akulisi, tomoni kaka ke asali pierre tombale. Biso ozo tongo tofanda seke bainformation ofi mpa no abetela biso ye naoka diosha, obika diosha ti. Lokuta. Ah, c'est ça, yango wana. Soki obimi sikoyo médiatique, soki olelani wana besoin ni kuna déception ya sika bakota to ndeni. Makambo eza mpasi, toseka te. Ça, na Pardon. hiver ya poto. Eza makambo ya moto atika biso, aza mpena Ah, ouais. très cher, fort na mitema na biso, surtout Mpe ba biso asoma bato moto. tokoli na baJianni Fay na théâtre. Donc baa bato moko boye oyo babiso tokobosanaka te. Voilà, soki oza na conseil moko koopesa la brine par rapport à sortie médiatique na makambo oyo auti oloba na ekozani? Non, lui c'est ma sœur, hein. C'est ma sœur. Ntongo balobaka ye tokabola te, toa bacongolais, non? Ngai na so toye tozonga, tozonga nzela moko. Aye biso tokende nzela moko te. Mais Peut-être asere na ngai eya te ke naoloba yango na haine. Tokolobaka vérité oyo toyebi. Yango tokoloba. Soki amoni ke nalobi lokuta, so asala droit de réponse, eza ye. So asala droit de réponse, tout so aleki na kobeta siko bapembe. Bapembe oyo teleki na bapembe, ye mpena otuna ba Merveille abomi nga, mais tokobome te, aka ndeko na biso, parce que biso nyonso to Nzambe moto akopesa biso souffle de vie. Toyango na se. Eloko na oyebisi, azala calme, abokola bana. Soki ana besoin azonga théâtre, asala théâtre, naza à l'aise. Akipe bafani te, baoyo basepelaka na ye ya ele wana ya Labuni na joa ya shosho wana. Labuni ya bojoa, Labuni ya bojoa, balini moko na bamaxi Bondowe. Omoni ejouela Maxi Bondowe na so otie bango na Labuni, mama na dio, nayebi so osepela na scène wana. Nayebi so bandike kobetama wana show na show. Ta bango mibale so bamikusa so Maxi siko so alateli esu mwa talon. Nayebi so Maxi Bondowe. Basi ya mikuse baka matata. Nayebi so Bondowe akomaka molai, akomaka molai. Nayebi so soldat ya makasi parmi, omoni, parmi ba bamomi ya bathéâtre na ndenge ya mikili. So akuti na makambo na akokotela mpe abondi, mpo bondo ayaka mabe pa bondo yo même morale ti ye mpena même morale ye mpena. So bokede bino, so boa même morale, so eyindi akomaka noko to sere seti ya ndeni nga na obanda likofi, nazongi nsima bino boye. Voilà, Merveille, tokoma na suki émission na biso. Na ozwa tenter, le temps nous fait défaut. Émission ezalaki exclusivité, ezalaki droit de réponse. Donc toyambaki justement pour nous éclaircir, ou éclaircir surtout bato oyo bazalaki na badoute, mpo bato bazelaki yo mingi. En tout cas, éclaircissement oyo esali biso tellement bien. Et en plus mpe émission na biso, je pense que ekomi na suka. Régi osalanga si nayebi te soki ozala na badernier mot ya koloba po to se séparer. Ouais, merci beaucoup. Bamécène nyonso to ya Paris, bamécène nyonso to, napesi bino bambote mpasi bozali. Association Bomoko, bamama biso na biso, e bamama moko ya makasi, makasi obika. Mais ezala makasi. Bamare wana na biso ya niveau balinga babetela Nzambe na ngai. Ok, merci beaucoup. Merci na fois ya basket. Merci na Jordan Mizwa. Ok, na Jordan Mizwa, le grand réalisateur. Jordan Mizwa, nayebi so namonaka bilili awa, nayebi so. Ye moto asimbi biso. Kokata koto te. Après Stade de France ya yaya, Stade de France ya Fally Ipupa, oya mpe branche mosusu na ye nde olobela awa. Wana Jordan Mizwa bapesa biso 5 minutes. Bapesa biso 5 minutes, nalobelaka eloko mo. Vas-y, vas-y, tokende. Faya, 5 minutes, s'il te plaît. Osoutenaka Fally Ipupa, je sais. Oza mpe na production moko oyo bozoorganiser après concert. Donc je pense que bato mpe bazala intéressé ya koyoka yo. Explique biso nanu, bosala ndenge nini? Bobanda na stade to boza organise boke stade, après boye to bino bokutanaka na after? Non, normalement toza na deux productions tosala. Deux productions nga na parmi bacommunicateur oyo batie en place afar oyo toolobela. Après Stade de France oyo esili, salle déjà, salle eya disponible déjà, bakopesa biso biloko nyonso to à partir ya 10 heures. Mise en place, tout nyonso to eya déjà correct. Tokoke stade, dès que stade esila, à partir déjà ya 20h30, eya déjà na équipe ezala kuna, bahôtesse, makambo nyonso to oyo baosala nani, baosala emplacement nyonso tout, accueil ya bato nyonso tout, à partir ya 20h30 jusqu'à 5h du matin. Eza 2 jours? Ouais, eza 2 jours, mais eza deux places. Eza 2 jours et à deux places. Là, il faut préciser. En collaboration avec Francine Nito aussi. Oui, avec Francine Nito. On est là avec Kanto Voulouse. On est là avec beaucoup de gens, mais c'est parrainé par rapport à notre mécène Choisi Matata. Oh, le grand maître Choisi Matata, le vénérable grand maître Choisi Matata. Ve pena ye pena na parrain pena eloko oyo, ça veut dire pena ve na biso Papito Kingudi, bras droite, ye moko ayebi masolo oyo. Banda kala toolobelaka toujours vie vie, ayebi déjà mamutu eza déjà en place. Salle ezali déjà, salle eya mpona 500 personnes, eza na Royal Plaza. Ah ouais, eza place. Royal Plaza eza after, après Stade de France, eza na 223 rue La Fontenay, 94 121, Aulnay-sous-Bois. Fontenay-sous-Bois, excuse-moi. Fontenay-sous-Bois. Eza na Fontenay-sous-Bois. Aulnay te, mais Fontenay-sous-Bois. Eza 22 rue. La Fontaine 94 121, Fontenay sous bois. Droit d'entrée eza 30 € plus consommation, plus consommation. Réservation de table ezali, faut boya vite parce que mokili ezala so otali da salle, nayebi te jour yango so tosilisi ba after ya yaya, tosala challenge ya ba after. Mais epesa deuxième salle depo Magi Lubaki. Magi Lubaki mpe ayebisi nga ozala wana, mwasi ya pembe aboya ngungi na ndako, Magi Lubaki. Deuxième salle eza eya na Noisy le Sec, eya na Noisy le Sec, eza wana epai ya Francine Nito, aza wana. Merveille City mpe eza wana. Oui, biso nyonso to toza wana a collaboration, to wana bapartenaire mosusu mpe baza wana. Wana eza na Noisy le Sec, juste na basala ya Noisy le Sec wana, eza wana. Mais so olingi obenga contact mpona oréserve, Oui, c'est le plus important. Les 2 mai eza na 07 58 66 58 29, 06 05 88 26 42. So obengi wana, oréserve table no table ezali pour 10 personnes, mais droit d'entrée eza 30 € plus consommation. Eza tosala yango mpona yaya oyi ba after bele tokenda, consommation ezala te. Batia biso kaka oyo te, bokoti boye buffet, babuffet mpe tolia yango te. So olia yango, libumu eleki. Kuna ya mama buffet te, opesi 30 € na ntango okota, soki bière, bière, jus, bapesi oyo deya droit d'entrée na odeya yango wana okoti. Ça veut dire jour yango tosavoure. Et puis babière botyango mpe na prix abordable. Eza abordable, motu nyonso to omela. Eza fête ya yaya, eza fête ya yaya, 20 ans de carrière ya yaya, after ya yaya na surprise mpe bokomona mpe makambo mosusu esalema wana. Pourquoi pas. Par rapport ya ba DJ, toza na plus ou moins sélectionné 7 DJ. Te, tokotanga. Bakombo boconfirme te. Bango te, baza deya confirmé, mais biso mamo ya DJ, bango mpena baza na toile te. Biso toile eya na yaya. Biso tobeta na masolo ya yaya, eza yaya nde na toile. Omoni sikoyo na bongo so yaya sisi sikoyo na ba 3 heures ya beti tour, omoni teke esenga photo banini nyonso tout ebouge mpe. Ça veut dire tous les DJ, ba DJ bauta Kisasa oyo bazoya na yaya, bacontacte déjà par rapport ya bamanager oyo towana bango. Nga naka communicateur, napesi banuméro mpona koréserve batable, koréserve babillet nyonso tout eya tout calé. Salle eya pour 500 personnes, tobo bato batelema parce que ntango okota na tra salle, omoni bamo bar bapesi yo aservi. Babillet déjà boteka yango déjà na babillet minute. Déjà toteka déjà na minute so moto acontacte kaka banuméro napesi. 07 Achetez vos billets, hein, parce que les 07 places seront très limitées. Ah, na 07 Paris. 07 58 66 58 29, 06 05 88 26 42. So obengi banuméro wana, babillet nyonso to ezali. So oréserve table, oréserve table, ntango oya baokeri yo kitoko. Mpe toza na placement déjà mpona bato nyonso to boya na bavoiture, toza na plus ou moins 75 places. Eza uniquement mpona biso. Parking. Parking na biso eza ya motu te, eza mpena scellé, sécurité ezala wana. Oye déjà, bato surtout baréserve bozala l'aise, bozala l'aise, bozala priorité ya kokota par rapport ya bato boya kokota kosomba billet le jour J. Bango bakosomba billet déjà bien avant, bango deya nde wana parking eza deya serré. Parking bafuta eloko te. Basalutasi na ngai napesi na base na ngai ya Noisiel, babi 77 sebandale, GGK coiffure, babi Noisiel nde makambo. Namoni Edi Molele, papa Bio Levi, motema ya Seto, babi le cœur, on est là toujours. Maître CD Alamba na biso, likofi R9 Erlino Mokoko, babi toujours Rania Shema, le cœur de l'homme, babi Christelle Madidi, le maire de 5, motema Papouche, Zidane, Zidani Zidane, mokonzi ya bamama, toujours en forme. Namoni Kanto Vuluzi. Vuluzi Kanto. Ah, na Kanto biso Vuluzi. wana, motema ya dakta, fo sukisa. Ah, Dakta. Kanto Vuluzi, motema ya Dakta. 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 Kanto Vuluzi, motema dakta. Napesi yo bambote. Herman Kasongo Ashika Molimo, babi groupe Congo toujours en forme. Tozongi daa na YouTube, motu nyonso tu abeti kaka Herman Kasongo, akoti wana, amona film ya kitoko eza wana eya Fego la merveille, Fego, Fego production. So boye wana, nayebi so masolo mo ya bi ezoleka wana. Aso Matadi, ve na nga Aso Matadi, nabosani te, prêtre de prêtre Aso Matadi, babi nde toza na, toza na groupe ASMAT, babi voyage nde. So oye wana, contacte 06 05 88 26 42. Wana eza mpo esu na masolo esu ya bavoyage. So moto aza na besoin ya poto direct, eh? Direct. Contact poto direct. Eza agence to? Eza agence, mais Contrat na biso eza 45 jours. 45 jours, abenga na privé, tosola, abenga na WhatsApp. Abengi na 06 05 88 26 42. So obengi mpo na voyage, so olingi oya poto, démarche ezwaka 45 jours. Abengi biso wana, agence ezali ASMAT de voyage. Groupe de voyage. So oye wana, masolo nyonso tokos. Pepele, merci beaucoup. Et là, namoni, journée de la femme, Naris Orangis, journée de la femme, Naris Orangis, avenue de la Honnête, samedi 14 mars, samedi 14 mars, et là, na retrouvailles moko ya ba mama ekosalama na Rice Orangis, organisatrice, hein, eza, je crois que eza organisatrice, hein, eza eza Maman Marie. Maman Marie, numéro ya téléphone ne eza 06 16 46 32 26, 06 16 46 32 26. Donc eza organisation moko oyo esalemi mpona bamama na cadre ya journée de la femme le 14 le 8, le 8 mars, le 8 mars. Et je crois c'est le 14 ou le 8 mars comme ça. Plutôt eza samedi le 14 mars. Oh là là, tellement journée de la femme ezalaka le 8 mars, na mutu na neti kaka le 8 mars. Donc le 14 mars wana, posa osavre mwa bamama, ovivre ambiance ya bamama. Adresse eza se moko, retrouvaille eza se moko na kati ya Rice Orangis, na rue Laonete, na Rice Orangis, juste soki tika na gare wana, obengi Mama Marie, numéro na uti opesa, okozwa bainformation ya précis. Merci beaucoup, nasepeli na présence na yo. Merci surtout pour l'éclaircissement ou éclaircir bato batali biso. Ezalaki vraiment important, ezalaki très nécessaire. Je pense que bato bolandi biso oyo, omoni ke makambo oyo ndeko na biso alobi eza vrai. Encourager koma na commentaire, esalaka bien. Oyo mpo sepeli te, en tout cas koma kaka, tomesana ozwa bacommentaire. Tomesana ozwa bacommentaire, oui, na mabe na malamu. Tomesana. Donc voilà, toza osala toujours mosala na biso. Biso mosala na biso eza information, pour informer bino oyo eza vrai, oyo eza mabe totie mopanzi. Voilà, tokomi na suka émission na biso. Merci na PDG Fire Basket, merci na Jordan Mizwa qui a été dans la réalisation et derrière la caméra. Merci na Magui Lubaki, moi ça pembe aboya ngungi akota na ndako. Voilà, tokomi na suka émission na biso. Je pense que tout le monde a mbala nsima. Tokos. Bayebisanga mpo ozalaka comédien te. Ah, esongaka comédien. Osala mpe mwa bacomédie. Awa te, nga naka normal, fo humoriste. Tokomi na suki émission na biso. Merci mpona bino bato bopesi biso temps olanda biso. Tomonani na prochaine émission. Bye bye, ciao. Tokos.